Suivez, écoutez, voir une seule chaîne www.lenazarientv.com avec la humble servante de l'Éternel, la sœur Tiffany Mokwa. Ata bitumba eye makati Natanga na makombi Etikolo baki na ngai Tata mutu, tata mokila Lenazaria.com, un site qui vous édifie, qui édifie tous les chrétiens qui sont partout dans le monde. Là, j'ai dit déjà des gros coucou à tout le moment du monde qui nous suivent de partout où vous êtes. Je vous amoure au nom merveilleux de notre Seigneur Jésus-Christ. Nalobake lengale Nazareth, à la casse pour vous 2, 3, 4 personnes. Bengelanga bato basabi pai na bipai kobomba makambo yemoti yebisa bango ke la princesse de l'Éternel déjà aye, la princesse déjà à Côte, benga mtu aza na Canada, benga mtu aza na France, mtu aza na Paris, aza wapi na Suisse, Suède, Espagne, na habité donc partout bisika bazali obengeli bango ata ya molisieke les Nazaréens déjà ebandi. C'est un moment de témoignage, c'est un moment où il pambola kabilo makasi. Mais avant tout, prier et je veux vous dire quel est ou bien qui est mon invité spécial du jour, c'est chaud. Priez. Avait déclaré c'est qu'il est convaincu de baisser redresser tango yesoye mokolo na sabata ye abongisi mokongo na ngai bato basutuki ngai na komi geri mpona yesue mpona yesue mpona yesue ngai oyo nafandaki na na bondeli boyokana betela bino bisolo boyokana yebisa bino sekele boko comprendre sengeli bolela te banzete misato balonaki na zamba batuni nzete basala na yo nini ye nzete alobi ngatango na kokola bokatanga ebongo bosala boka nazalaka nanga na ndako ya roi na kati nanga batia ekolaki nzete bakati yango basaleli yango ndako ya bameme babosanaki kilia roi de roi yesu abotamaki na ndako ya bameme bamemelaki ye bawolo bamemelaki ye bawolo bamalasi bamemelaki ye bawolo baargent tala lolenge yesu alingaka yo ndeko na ngai ozalaka na valeur basali ya nzambe bozalaka na valeur komikitisaka te boza na valeur kosengasengaka te boza na valeur nzeka mibale ya lobinga na kokola bokatanga ebongo bosala armoire nazalaka nanga na ndako ya roi na kati nanga batiaka makomi ekolaki nzete bakati yango basa
nzoto na ngai mbula enoka naza kaka na mai babosanaki kilia roi de roi yesu alingaki ateya maloba nzambe amataki na kati ya bwata petelo ateyaki maloba kitoko ya nzambe etuluku ya bato baye kolanda yesu bayoka maloba kitoko ya nzambe na mombongo na yo bakiya bakotonda na mosala na yo bato bakotonda mokolo nzambe akobalisa yo bakoya mokolo nzambe akobotisa yo bakoya binemi na yo bakokoma bafanatike baye batolaka yo bakobeta milolo nzeta misato atali mpe ya lobi nayebi lobi na ngai nga na kokola bokatanga te botikanga molai nayebana na nga mokili mobimba ekolaki nzete bakati yango babwakaki yango na kati ya balabala babosanaki kilia un jour jésus esengelaki ya mata na golgota balokoti nzete basali yango pa. En tout cas, on est déjà de retour. Toujours quand on cadre à fête, il y a bonne année. On est surtout au janvier. Dis donc décembre, on est surtout au janvier en tout cas. On est tikali sima moi c'est le Congo. Donc on la salle ngolo kota kumisa nzambe. So ka salle pengolo tikala okota mbula sikate. Que nous kumseka bisika ozala mabe ya nzambe ezate tolobaka ngo mabe ya nzambe eza wapi mabe ya nzambe ezate là je dis déjà jambo pour les baswahili donc fêtez avec Jésus-Christ je dis aussi betwabu mpona baluba kuna na bamongolo sako na bato nyonso to bawana na biso epa bakongo balobaka nini bakongo na ya leta na bakongo ya bakongo balobaka nini mbote na beno donc bisika nyonso bozali mbote na bino mbote na bino ba bonjour na loba na langi nini ba good morning ba good nani nyonso to ezongelaka bino bosekala investissement c'est juste l'ambiance de l'émission. J'aimerais un peu conseiller le peuple de Dieu dans l'amour du Seigneur, de l'amour de Dieu. J'aimerais vous dire avant déjà d'introduire mon invité qui est déjà la grande dame, cette servante de l'Éternel, Maman Rebecca de Jésus qui témoigne pour la gloire de son Dieu. J'aimerais vous dire ceci, nous sommes dans le période de fête, dozo que nous fêter bonne année kati na Yesu Masiya ngonga ngo yango oyo mona ya kozokisa molimo mosantu ya ko attriste ye ese komi ngongo kokana kaki ekoyinda ekobeba il faut la lango na boîte il faut la tel ngonga ngo yango ekomi s'il te plaît s'il vous plaît ko attriste molimo mosantu te fêtez dans le Seigneur. Je disais déjà que mon invité c'est Maman Rebecca de Jésus. Ça fait bail hein, ça fait bail azaki na makambo ebele ya kosala oyo moko oyebisa bino mais sans plus tarder je dis déjà bonjour Maman Rebecca. Bonjour ma fille. Boni maman. Ah, nzambe na télévision. Na ko kuta maman ka fatigué. Oyebi ya soki na msala oyo toza nango soki losambo te vraiment satana akoki kotelema mpe kobongisa o makasi to bato ya losambo sengeli tobondela à tout moment. Il est prions sans cesse. Azela mabondeli na musala nzambe apesa biso yango motozo buka biso. Oh to sala ta 6 mois te banda to mona. Te 6 mois te 6 mois ekomi ebele Stéphanie. Banda to kutela kina maman tikana bisa bino en tout cas c'est une façon la bisi sous maman merci. Aza parmi ba maman oyo baza ko pambola benza peuple les Nazaréens ngonga nyoso ta zo le katema c'est une maman que j'aimerais dire en tout cas to pesa les Nazaréens pesi merci belé ba maman ba yakina bango mais maman Rebecca to pambola maki makasi na komona na un an les Nazaréens maman zakina makambo belé ya kosala bato msusu la msusu to pesa ki lokasa ba senga biso esquisse te ba yate ba kena la bango na ndenge na bango ba se rebela pe na ndenge na bango maman Rebecca asala effort en tout cas maman tolobi merci boni fête ya les Nazaréens et ça la que ndenge ezala kitoko makasi fête ya les Nazaréens ezala kitoko puisque ezali fête moko azaki accompagné na Christ. Amen. Mate elekaki exhortation elekaki eloyembo
ya bana na nzambe ezala kitoko. Amen beaucoup. Ya bref ezala kitoko. Oui, oui, maman, to bandi déjà parce que nous sommes bana na nzambe sepeli ko mona ba maman bazolimisa campé maman il faut accélérer mais lelo ako accélérer maman to koki continuer mbala elekaki to sukaki bisika oyo mo oyaki tu wana mbala no kuti sikoyo papa Ramazani to kutaki moto oyo yebiti. Merci beaucoup. To sambe. OK. To bondeli nzambe. Nzambe na bikamwa matondo mingi nkolo Yesu. Bible lobi mibale to misato basangani na kombo nanga na ozala katikati na bango. C'est pourquoi obengami na kombo Emmanuel, le Dieu parmi son peuple. Nkolo zale longo na biso na evangeli na suka. Na bengani nguya nyonso na bokeseni oyo kokotia matambe kati na wesika. Na bwaki yango bisika bikauki na kombo na Yesu. Na tatu lelonga no pekimia na yo. Molimo no akonza a diriger biso kasi na nyonso. To pamboli pe ba nyonso bakoyoka biso. Ngolo pesa bango mato ya molimo bayoka. Kasi ekota na mitema na bango efanda esala misala pe misambo makitoko na kombo na Yesu bondeli bongo. Amen. Amen. Ma témoignage fois passé na ibisi nano na bana na biso nyonso bazolanda biso na sengi bolimbisa biso lokola mama ngolo abengai biso na misala ebele. Alors tozosala kaka effort po ete tozwaka moma pe ya témoignage po koédifier bino. Fois passé tosukaki na esika ya kokutani yanga na mobali oyo azalaki kobima na kati pembeni ya ibale. Nalobaki ke liboso azalaki kobima azalaki ndeko nanga wa kufaka. Nalobelaki likambo ya mauvais sort epai wapi nakenda kofanda epai ndeko nanga mpona présence nanga na ndako na ye yayaki kokufa. Nsima na kokufa akenda na ye mais ntango na bandi kobima babandi kobimisanga esprit nanga bazomema yango pembeni na ibale. Moto ya liboso namonaka ezalaka ndeko nanga wana akufaka. Nzoka ndeko nanga namonaka ezalaka ndeko nanga wana te. Eza barizi ya monguna akokozwa aveugle yo azwi elongi ya moto mosusu alati po oyeba te ke moto naza na affaire aza nani. Satana asalaka biloko wana ebele esoki azosala yango ezali mpona koloba mwana na nzambe oyo asambelaka soki ozobeta kote okokoprie beaucoup des années okozwa eloko ozoluka te. C'est pourquoi Satan azwaka akoki koaveugle yo na visage ya moto mosusu po ete ntango ozobeta oatake mpenza molimo wana te. C'est pourquoi nazoloba na bana na nzambe ya solo ntango ozobondela obie koluka nzela ya kokangolami soki nano oyobi te ososoli te molimo oyo azotongisa bomoi na yo okobondela mingi okozwa solution te. Esengeli meme na nzela na délivrance moto ayeba nano ke na miniti osango nazoluka délivrance nanga nazolinga na prier nazoluka délivrance molimo nini oyo afanda na bomoi nanga oyo nazoluka ke ngai na molimo wana toka bwana. Okomona bato ebele azosambela aza na problème mosusu mais azosambela na problème mosusu ekoki kosalema te. Nakangi parenthèse nazongi na kati na likambo yango. Alors ntango nakutani na ndeko na ngai wana azali koyebisa ngai makambo lokola motu moko azoyebisa ngai baréalité ya ndenge akufa makambo ezosalema na famille. Nzoka ata Satana akoki koprophétiser eza grave te komona ange de ténèbres komisala lokola ange de lumière. Nzoka ntina azosola na ndeko na ngai wana ezalaka ye te. Ezalaka molimo wana ezali kolata ye azoyebisa ngai ndenge azokende kobwaka bamaladi na bamboka na bawenze na basource ya barégie des eaux ainsi de suite bazotinde na mission. Azoyebisa ngai boye nalobaki nsima na yango na bandiko ya kokutana soki nakei esika ya racontre nakei kokuta ekomi Ramazani mobali oyo akotisaki ngai na kati ya religion wana. Ezalaki Ramazani ntango tokutani na Ramazani tosambrasa tobanda bolingo ndenge nayebisaki fois passé. Nzoka na kati na bolingo wana tozosala Ramazani oyo nazosala na bolingo ezalaki Ramazani te. Esika wana tolobelaki problème ya mari de nuit fiancé de nuit na esprit homme. Soki moto akomi esprit homme ya motu okomi bien na ye. Nazongi nsima moke mpo nazwa relève ya koloba makambo ya lelo. Alors na esika wana na explikaki bana na nzambe koloba il faut kozala na boyebi. Motu nyonso kokomona na sa pongi ozosala na bolingo. Bolingo eza eloko nzambe akela na ndenge ya bomotu. Esprit na esprit
bakokosala bolingo te bakosala barapport te soki ekomi namoni mobali na ngai na sapongi tosala me bolingo eza mobali na yo te eza déjà esprit mauvais nabandi koavance mutu ya mibale image ya moto ya mibale eye kolimwa ntango nabandi lisusu kobima nabandi kokuta lisusu ni ramazani oyo azalaki mobali na ngai te na bomutu te ni ndeko na ngai wana te aza kobima pembeni ya ebale te naki ekuta motu moko mbala ya suka nakuti motu azali inconnu motu wana azalaki legea molai makasi mwindu na monoko ne azali kaka na mino mibale azali kolata bateni oyo tozali kolata na religion wana epai wapi naza kokende kosambela motu wana atuni nga ozoluka nani nayebisaki nalobi no nazoluka mobali na ngai na mazani tokutanaka awa motu wana asekaki makasi koseka na ye ya kolakisa nga ke naza ignorante na makambo wana oyo nazoba nazoluka mobali na ngai alors aye koyebisa nga lo mobali oyo oyaka kokutana na ye awa ezalaka na mazani te ezalaka nga alors naboyaki komibimisa avant po ete yo noki te okokaki kolinga nga te elimboli boye soki motu esprit moko ezoya kobimisaka ye libanda bazokende na quelque part bakende koutilize ye basakana na ye basala biloko balingi soki molimo wana akobanda kokende na ye molimo wana akoki kobomba elongi na ye po ete motu wana découvrir te akoki kozala membre de famille akobombama po oyo oyeba te sino obanda koatake bapriere kobanda kokende correct exact alors ntango nakutani na ye epuis ifale babanda kosala obongo lokola mwa exercice moko omesana ntango omeseni ebasi bafandisi yo deja na kati ya mobuku ya makambo na bango wana ata oye koyeba ye okima lisusu te molingami satana akokosala na yo nyonso okokozala mwaye kokima na maboko ya satana yo moko kasi soki kriste aye satana alingalinga te akolashe yo na ye kotelema molingami ntango ayebisi nga boye nase retrouve ke maloba na ye ezalaki na nguya nga sikoyo naza na nguya te maloba azoyebisa nga ezosala nga mabe me moyen na boya eza te nakomi sous ordre molingami na lolenge na bandi kokutana na mobali wana ekomaki siko momesano turubio wana soki eye ifo etombolanga na se retrouve kaka na maboko ya mobali wana tana butu soko lali soki nalali kaka bongi mpa puisque makambo nazoba eza makambo ya esprit esprit nde bazali kobimisa ame ya mutu ekoki kobima na kati ya mutu te ekende zonga ame soki ebimi c'est-à-dire mutu akufi mpo na nini ame efandaka na kati ya makila esprit ye mutu abimaka kei nsima nango aye kozonga soki nalali tourbillon wana soki eye esprit nange ezobima soki esprit nange ebimi tourbillon wana ekumbi nga ememi nga na koseretuveka na maboko ya mobali wana o nalinga te naza kosala bolingo na mobali wana naseretuve naza na zemi en esprit esika bazomema nga naza na zemi monene zemi ekoli soki nazongi na bomoto naza nanga na zemi te me nalobaki problème ya basini babelaki yango deja alobaki problème ya basini me na kati ya basini wana nabanda komona tolo nange ezovimba bafaiblesse bamalaise bamikongo mpasi lokola motu aza na basymptôme moko ya bazemi me na bomotu naza nanga na zemi te esika oyo nakoloba makambo mibale na makambo ya kobota na ndenge ya esprit eza na kobota oyo nazoloba awa etango nalingaki nabota nazalaki komona bato moko baye bato baza na baforme ya bizarre baolata mabe bakoko bimelaka motu mosusu omoni motu mosusu aza na kingo motu na ye etali koto oyo me azoya koto ozali azotambola azoya koto ozali bato wana bazoya soi disant ke baza bakuchaise bazoya kobotisa nga bakobotisa nga nazobota na basi nazolela en esprit wana mpo nabota mwana ngo wana hémorragie ebele keba oza mama soki omesana komona biloko ya bahémorragie omesana komoka babiloko moko ya bamatili exagéré luka nzambe molingami kati na nkolo nazali koavance ntango naboti na lolenge wana mwana ya liboso turubiyo ememaka nga na maboko ya mobali wana nakomi na zemi ya mibale turubiyo ememaka nga na maboko ya mwana wana nakomi na zemi ya misato na mobali wana nakomi na zemi ya mine nabota bana 4 na butu
na lolenge wana ya tourbillon ekumbinga na se retrouver na maboko ya mobali wana tosali bolingo na se retrouver na zero. Et puis elembo mosusu nayaki kokamwa efe ya kokutana na mobali wana chaque jour esprit na ngeki kokutana na ye eye kozonga na nzoto na nga semence oyo esprit eza kokende kozwa epai ya mobali wana ekomi lokola eye kopesa basemence wana ekomi kose manifeste na nzoto na nga nakoma maladive ya kobela makasi nakokosisa semaine te fo nakota hôpital eloko ya mibale elongi nange echangea ekawuka ekoma mabe nakomi lokola motu moko balakisi esprit marque de vieillesse lokola motu moko achangea na ye eza ngai te sikoyo chose grave na ndenge elongi nange ebebi nzoto na ngai ezobeba bamaladi mikolo nyonso eloko ya kokamwa soki nazoleka na nzela ata mobali aza na motuka ifo amemisa motu aotala nga azosuri azokwanvie nga molingami eloko nazobeta sete na place oyo na eta na nga de sante soki na mitani namoni nazokoka te ata mobali alinganga me likambo ya kokamwa mibali baza ekolinganga naza na mwasi na mobali na nga wabalaki nga amemaki nga na kati ya religion wana na mobali wana ya monde de ténèbres déjà mibali sikoyo na mokili na bomutu passage na nga so nga naleki ondire mibali bazomona nazokomprendre te eloni bazali komona nakoki koleka moto aza na dushe na memi neti baveni mosusu ezalaka ozoleka baveni na biso ya koto oyo okoki koleka na veni moko boye omoni dushe batonga pembeni presque pembeni ya veni moto aza na dushe omona abimisi motu nazomona beke motu wana aotalanga sikoyo azotalanga nini zoka ntango esprit ekendaka kokutana na esprit na ndenge ya libala soki ezongi na kati ya motu ezongaka na bilembo surtout bato oyo mpe bazangi na misala ya mabe soki amoninga ifo alinganga ma soeur mwana na nzambe mon frère papa soki oremarke ke bajeune fille bazowelela yo yo oza papa bakamarada mwasi na yo balingaka kaka yo peut-être bato wana balingaka yo baza na elembo moko bamonaka likolo na yo wezotindaki balinga yo wana otochange quartier atokei wapi elembo wana ekokolongwa te elembo wana ekolongwa kaka na makila na yesu nde kolongola elembo wana oza mama oza marie na mosala bakoleki nyonso basepelaka na yo mibali bazolinga yo pambapamba kobeta maboko te kokanisa te oza kitoko nga naza kitoko mingi d'ailleurs soki oboyi nga lelo nana bakandida ebele balukaka nga maser nazobi soki eza kashe babeta yo kashe wana mpona ni satana abeta yo yango satana azobeta kashe wana accéléré esprit ya impudicité na kati na yo yokabwana na nzambe satana ayebi ke soki oza na relation na nzambe akoka koelimine yo te alors akotinda mibali ebele balinga yo ntango okolinga mibali wana sikoyo ntango ozolingalinga mibali wana bonzambe esali nini elongwe siko ntango satana azwi yo na position wana maser mpo bima na maboko na ye ifo ozwa moto ayebi koangadre soki oza na bango ndenge nazoloba boye lokola Christ alobaki na femme samaritaine oza ye na 5 même 5e mwana aza ya yo te nazoloba na yo soki oza na mibali oyo bazolinga yo na pembeni baleki ebele maser zonga motu nazobi soki ezonga motu otala na esika oyo eza na eloko moko basi batia yo na vie alors nazongi na kati ya témoignage ntango nabandi kokoba na makambo oyo naboti mwana ya mine esika oyo likabo mpe ya molimo ebotamaka okokose retrouve likabo ya molimo bebe ya molimo ya likabo akeseni na babebe oyo nazoloba ya kobota na ndenge nini mutu oyo aza na likabo don spirituel abimonaka mpe aza na mwana akoki komona aza na bebe me lere abotaki ye azomona te akoki komona mpe atambolaka na mwana moko boye ya moke atambolaka na ye zoka mwana wana eza likabo ya molimo me na oyo ezali ya molimo obanda komona ndenge bazobotisa yo te ozoka badouleur ozosouffrir non bokeseni eza wana molingami mobali wana ye kotala nakomi na bana mine
déjà c'est affaiblir nga esprit na nga ekomi na se ya bokonzi na ye akotisa déjà basemence na kati na nga nakomi motu na ye naza susu na nguya moko te ya kobima na maboko na ye ase proclame ayebisi nga oyebi ramazan ozoluka wana aza mobali na yo te nga nde naza mobali na yo moto abotisa yo bano nyonso bano oza na bango moto abotisa yo bango eza nga nazali kolata elongi ya ramazan naza kolata elongi ya ndeko na yo wana oyo akufa mpo nayebaki ke nayebandeli ezalaki difficile mpo olinganga yango nasalaki biloko wana nabukaka yo nano maintenant nase proclame nga nde mobali na yo sikoyo lokola tokomi na bana 4 nakotiko lisusu te bayaka kozwela nga yo tourbillon wana ezali koya eza baesprit azali kotinda esprit wana eye elati ngai ekangi ngai etomboli ngai ememi ngai epai ya ye mokonzi chef lokola okozwa mobali moko boye na mokili aza cadre moto monene aotinda bapeti na bitinda bake kozwa yo bokutani place songolo nde phénomène wana ezali kosalema alors ayebisi nga alobi nakotikala lisusu na makambo wana te sikoyo nazolinga nabala yo officiellement nga nde mobali na yo nazobala officiellement na ntango nsima ya kobala yo nakozwa yo namema yo esika ngai nafandaka na mboka na nga ke yo na nga tokende continue na libala na biso mpe tokende kobokola bana wana olingami makambo osatana misana mingi kobotola yango tika na profite koloba yango na sika sikoyo afeke nasunga libota na nzambe moto mosu akoloba nabi kozala bakestion wana sikoyo bana wana abotaka sikoyo lelo okola komosali na nzambe bana wana bakenda wapi sikoyo bana wana baza wapi yo wana yebisa yo soki esprit azobotisa mwasi oyo azali motu na mokili azwi esprit na ye ake nango asali nango bolingo abotisi ye bana na ndenge ya molimo satana mpe asalaka makambo aza pamba te ye soki asali eloko aza na objectif ya satana kobotisa bato oyo baza vivant eza nini na ndanga esika wana bana wana ngai nabotaki na monde ténèbre nga moko moto nabota te eza na bato mosusu mpe babotaka bongo alors bana wana basala na bango mosala nini bana wana bakotikala kuna éternellement te puisque satana akelaka motu te c'est-à-dire bana wana azobotisa eza mwana oyo motu oyo nzambe akela te azobotisa yo mpe lokola baesprit atiaka semence kati na oyo esprit moko akotisaka semence ya esprit moko na kati esprit wana semence wana bimisi yango ekomi mwana siko ekomi mwana te mpo na nini ntango bana na nzambe oyo baza na ignorance akokende na ndako ya nganga na umeli nabotaka te nake koluka kobota soit mosusu aza mwana na nzambe taza neka mutu nake nanga koluka mwana mpo nakende kobota eloko nini esalamaka bana wana babotami oyo tobotaka wana satana azozwa bango azokaba bango na bamaison ya satana eza nini eza bandako ya banganga bandako ya bamarabu bandako ya banganga bato nyonso bazosalela satana nde bamaison ya satana akozwa bana wana tozobota ayekabi bango na bamaison soki moto aye siko koluka kobota wana ezali nzela ya liboso na olobe yango nzela mibale to misato nzela ya liboso wana so moto ake koluka mwana epa nganga satana lokola ye akoki kopesa bana te satana jamais akoki kopesa mwana te so satana apesi mwana c'est-à-dire akomi créateur c'est-à-dire satana akomi créateur sikoyo akosala nini akosala baesprit na ye wana oyo semence atiaki na kati ya motu abimisi ye esprit siko ntango akotisi bango na kati ya bamaison motu akepo akende koluka kobota na epa nganga wana akosala nini akozwa mwana wana esprit oyo satana abotisa na motu akotisi ye na kati ya motu aye koluka mwana mpe napesi yo mwana ntango motu akokende na bomotu boye akozwa zemi aboti na miso oyo ya bomotu ye azomona ke naboti nini naboti mwana nzoka aza mwana te na kati ya mwana wana basali aveuglement ya miso bamona ke aza mwana bana wana koyebela bango na bilembo oyo soki moto aboti mwana oyo auti na monde de ténèbre osio nano bomona nayebi ke bomona makambo wana mingi babota mwana aza kisimbi bana bazaka mitu minene mwana ye kobota motu monene so bafandisi afandaka te akoyaka kaka après quelques jours akufi na ye bakolaka pete
c'est-à-dire bana wana bautaka nde kuna source ya bana wana ezaka nde kuna soki bomoni moto abotami na ye abotami mwana abotami aza na sexe te mwana abotami aza na monoko te mwana abotami aza na 32 da na kati ya monoko mwana abotami azaka nde maboko peut-être mwana maboko eza te abotami aza na maboko te mwana abotami aza nde na makolo te biloko ya ndenge wana ou bien mosusu akobotama aza normal kaka nzoto nyonso mobimba eza bien mais sikoyo kende kotala caractère ya mwana wana aza na esprit moko na kati ya famille bato nyonso bazolukaki mwana oyo azwa nani aza na moto azwa te aza na makambo na ye moko aza moto ya makambo makasi aza na haine mwana moko alingaka mpe bata bandeko na ye te soki marke biloko ya ndenge wana mema mwana wana epa basali na nzambe basambeli na nzambe nzela ya mibale bakokotisa bango mpe pa bato bazosambela satana yebi bien ke eza na ntango mosusu bacouple satana akenda akoma arbitre ya bacouple eloko nini ekotisaka mwana wana na bacouple satana akoprovoke mes attentes moko kati ya mwasi na mobali surtout na ta na bino ya bosangani ya mwasi na mobali bamarie boevite makasi eloko wana ntango bozosangana neti na makambo moko baforce yo ozosepela te monguna ayebi makambo wana lere akotisaka naobenga bango babebe joueur naobenga babebe joueur akokozwa bebe joueur na ye wana aye akotisi puiske bozosala semence wana ezokota na nzela moko ya kanda ya mesentente satana akokotisa eloko ya ndenge wana nakangi parenthèse wana na zongi ntango mobali oyo aseproklame aya siko kobalanga officiellement azonga tokende mpa na ye nayebisa ye maloba moko nabiteli mbisa ngai nakoka te nakotika bana na ngai na nani oko mobali na ngai na mazali nakotike na nani motu wana silika alobi obeka te ngai nazaka nazwa makasi bien aimé c'est pourquoi soki oza na mari de nuit bato baza na mari de nuit mobali asi akoma mobali na ye mama okotambola mabali ata 5-6 olanda nga bien mabali ebele ezokufa divorce ebele ezaka provoke na eloko nazoloba mari de nuit femme de nuit so mari de nuit atelemi na katikati ya mwasi na mobali mobali nde aza na ye mobali akodekute mwasi na ye mwasi nde aza na ye akodekute mobali na ye aza na babiloko moko baje moko asalaka na katikati ya couple mpona kosepare bango soki asepare bango ye aza na zuwa mwasi wana oyo ya ye ye azalaka ne na monde na moni lokola mwasi na ye mobali wana mosusu ya bonzoto boye azala na ye te atikala kaka femme libre ya lelo aza na oyo aza na mais ye mpe kuna na se azobénéficie ye azokanye ye alors molingami ntango nalobi boye mobali wana asilikaki ayoki zuwa makasi na ye koremarke a partir ya mokolo wana maladi nazali kobela ekomi multiplier nakomi sikoyo soki lendi nabeli maladi ebandi nakoti hôpital nabimi jeudi koloba tokoma samedi ou bien lendi nazomiso na hôpital nzoto esila nakonda nabeba eleki na ya liboso meme bavoisin na bavoisine balobi non bakundela yo biloko na ndako oyo bima na ndako ochange ndako molingami kozala confiance na baloba bato te moto akoyeba biso okende na ndako bakundela eloko bima na ndako okende eske esika yo obimi okei mpona esika okei besimi mauvais eza te besimi mauvais même na poto même wapi même partout besimi mauvais bazali puisque ntango nzambe abenganaki satan likolo satan akweyaki na etuluku ya baange baange nyonso bakweyaka na satana wana bakenda kokweya esika moko te bakweya oyo bao bakweyela koto bakweya meme na bamboka différent bamosusu bakweyela na bangomba bamosusu bakweya na bamai na balaki bamosusu bakweya na bacarrefour ya banzela bao bakweya mpe na bacarrefour ya nzela batikala mpe basalaka na carrefour sikoyo soki banganga koyokaki kende basokolo mai na katikati ya nzela esika carrefour ezali wana bosokole mai esika wana c'est-à-dire babiki esika wana baesprit mpe ya carrefour baza wana na bibale milimu wana bilima wana ya bibale euta wapi ezaka baesprit bakweyaka na satana bakweya parci parla esika mpe bakweya babandi kokonza place wana ekomi territoire na bango soki ye mpe abimi na territoire lokola elima ya mai soki abimi na elima ya mai akei na ngomba aosala mosala te aozala faible akoka te meme bato bakenda na bapriere na bangomba kosambela bayimaka mpo nazoloba
okoma na priere na ngomba ozosentir bakomba moko ekomi accéléré, c'est-à-dire okokutana sur na bapuissance mosusu eza na ngomba. C'est pourquoi soki moto mwana na nzambe ozoke na ngomba na bapriere nazoyebisa yo kokendaka yo moko te, okokutana na baesprit oyo eza na nguya koleka yo, ofo aza na encadre, fo aza na motu oyo opesi confiance kazali père na yo spirituel to mère non spirituel. Landa sikoyo molingami ntango nazoloba likambo nzoka bamaladi ekomi multiplier, eza mobali wana siliki akomi siko kobetanga, akomi kobetanga efe ya kobetabetanga ebandi siko komanifeste bamaladi nzoto nakomaka motu moko nazalaka su na makasi te ya kosala eloko te, mbeto ya hôpital ekomi moninga nanga nzoto mobimba esila mpela aza kotoba so batonga ezalaka susu te, misisa esila ya kotia baserumu esila. Ntango maladi eye koleka nga molinga mikati na ngolo nakomaki na niveau ngai moko nazobela, mwana azobela, mwana na serum ngai na serum, mwana na makila kuna ngai na serum kotoyo molingami. Ntango maladi eleki abandi koyebisa bato botiki nga boye nazokufa bolukela nga solution, botiki nga boye nazokufa bolukela nga solution na makambo nyonso ezali kosalemela nga naza koyebisa mobali na nga. Se mobali na nga naza na motu moko nga namonaka monde tolalaka no boye nga nalalaki awa te, nazalaki awa te, tala motu moko bayaka kozwa nga, tala ndenge basalaka mobali lokola problème ezali na Osée chapitre 4 verset 6 abi bato na nga bazali kokufa mpona kozanga koyeba. Mobali mpe azali na connaissance ya liloba na nzambe te, ye azali na confiance ya église na ye to religion na ye wakendaki komema nga na kati na yango. natuna ye motu nakokomona boye akokozala nani, azoyebisa nga baza ba angelu ya nzambe. Angelu ya nzambe ya mino mibale angelu ya nzambe ya kobimisa esprit na nga tosala bolingo point d'interrogation. Bolinga bifo koyeba makambo ya nzambe landanga siko malamu. Ntango makambo ekomi kobetanga na komoluka sikoyo nazwa solution. Siko mobali asi ayebisa nga ke nalingi komona yo na okende kolukaluka bapaster te, obaya kopriele yo, obaya kosala boye. Molingami mibali ebele eza na bapapa mosusu bapapa bolimbisa nga nazofunda bino te, nazokoakize bino te, nazoloba oyo eza réalité. Bapapa ebele balingaka te mwasi na ye asambela akende kosala bamosusu ezaka zuwa, mosusu akoyeka zuwa mwasi na nga no nalingi te boye na boye. Me bebele baza bato bayebi ke aza na misala mabe, soki mwasi ake kosambela akodécouvrir biloko ye asalaka. Yoka molingami kati na yango na nkolo papa epesinga condition alobi okokende na priere te, okokoluka apart kaka église na ye, apart kaka religion na ye akokende te. Soki okei mokolo okokende kaka koluka bapasteur, mokolo wana libala yanga na yo ekokufa telema nalingaki mobali nanga mingi na bandi koloba siko soki nakepa bapasteur mobali nanga akoboyanga tala kaka libala liboso ekufaki oyo lisusu ekufa nafanda nanga kaka ta nyonso nazoloba makambo oyo bande na bandaki témoignage oyo na biloko nyonso nazali komona présence ya mutu wana nazobanga soki nakeluka pasteur nayebisi ye mobali nanga soki ayebi akobengana nga nazokufa na makambo wana na basituation wana ezosalemela nga nazokufa na yango. Molingami landa malamu ntango maladi eleki nalobi te awa esengelaki intervention ya nzambe. Ntango nazoloba esengeli intervention ya nzambe mobali aye koprovoke voyage moko abi esengeli to voyage. Molingami nakenda na voyage wana mobimba nabela nakendaka Bukavu Uvira Goma nabela nakota na hôpital nasali un mois na mbeto ya hôpital lero wana nde esprit wana alingaki arécupere nga lokola nayebisaki eke mobali na nga na bana na nga nakotika na nani ye akomi agité atortire nga ata na nzela maladi arécupere nga kaka mpona akende kovivre na ye. sikoyo na kati na nga moto aza na semence ya Abraham. Semence ya Abraham c'est-à-dire moto oyo aza na semence ya bokitani ya Abraham. Nzambe ata bamemi yo na se na ngunda nzambe ayebi yo, nzambe akosala lolenge na ye nyonso mpo arécupere yo. naza na mbeto na hôpital na Bukavu na bandi koyoka na kati na motema na ngai lokola bato mibale bazobunda bazoloba oyo alobi akati oyo mpe alobi akati oyo alobi akati oyo azoloba boye abikeba oza mwasi na nga kosala erreur te oyo azoloba banda kosambela na kombo na Yesu, banda kosambela na kombo na Yesu mpo obika, banda kosambela na kombo na Yesu mpo obika akati oyo mpe azoloba
sikoyo eza malaria eza nini orke mikolo nyonso wana bazokende soki nakende na hôpital après 3 jours nazaka na malaria nabibi na hôpital lelo nazongi après 3 jours nazaka na malaria makambo nini nazali koyoka malili mikolo nyonso vi nange ekomi nalataka bamanto nazalaka na bamanto mwa moi soki ebimi ifo nazalaka na moi malili ya makasi kingo misisa na ngai ya kingo mutu nange ezaka kilo mikolo nyonso mapeka nange ekoma lokola moto na mema bato ata 10 na mapeka mokongo nange eza lokola moto moko bemisi ngai ata 2 saki ya nsima makolo na ngai nzoto mbimaka na esplikaka makambo wana mikolo soki nake devant docteur malili motu kilo mapeka kilo mokongo kilo pasi na makolo kaka bongo mikolo nyonso kaka soki osilisi bongo babandi baserum me nabika te na serum nabika te na kisi nabika epai na yesu masiya landa molingami kati na ngolo naye kobima na hôpital wana nabandi koloba no oyo nazomona makambo ekomi vraiment moye te ezosenga nasala nini sikoyo soki nake na église moba na nga alobi nake na église mosusu moba na nga kobengana nga siko mpo nabatela kaka libala nakende kaka se na église yango ye apesaki nga naluka kaka banganga nzambe ya église wana basunga nga mama moko nazalaki moto ya koteka ya kosala bafere mama moko tozali kosala ne bafere aye kotala nga balobi toyoki ebele trop c'est trop ntango aye kotala nga atali nga ndenge natikali oh mais oza ebembe te nabi naza ebembe ndenge nini abi oza komimona te zwa na miroir omitala ntango na mitali na miroir namoni ya solo nakomi motu mosusu oyo nga wana te nabi sikoyo mama ndenge ozobenga ngai ebembe boye sikoyo okotindika ngai nakufa kasi nebisa ngai likambo nini nzoka mama wana mpe toza kosambela ndeka na église wana na religion wana mama wana alobi no ngai nayebi mama moko oyo asalisaka kaka na kati ya église na biso ye abengaka na nzambe soki nzambe aye akolakisa biloko ifo osala mpo bika nabi oh lala kasi wana nazali koluka yango wana ti mama simbanga tokende sunganga kaka tokende olingami kati na ngolo mama wana simbanga mama wana sunganga kamarade ya solo akokosunga yo azali oyo azomema yo epai na yesu azali azomema ye epai ya kristi ya komema yo epai ya mutu wana asalisaka ye akobikisa yo te molingami asimbinga na loboko nazotambola na pasi oluka ata transport moko emema ye nake kokoma na ndako ya mama wana nzoka mama nazokende okoma epa mama nzoka aza na enganga bien aimé yoka nazorepete makambo oyo bato nyonso bazobengama basali na nzambe baza basali na nzambe te motu nyonso azotambola na bible nasali peka aza mosali na nzambe te motu nyonso azwa nkombo ya monene amibamba aza mosali na nzambe te banganga ebele batalisa maboko babunga wana kisasa meme na bamboka mosusu bayebaki baeglise nzambe asopi asali classe moko boye baeglise ekomi ebele parci par là sikoyo bango mpe balobi lokola bato bazokimela na eglise biso tokozwa bato ndenge nini bazwi biloko na bango babwaki balati kaka kombo soit disant pasteur soit disant bishop soit disant évêque soit disant banani nyonso wana ntango azwi nimero na kombo wana na bible na ye yo mbala moko ndimi okanisi azali ye zoki eza na ye te olingami tokomi epa mama wana mama yambinga kaka nakotika na ndako ya mama atalinga abengi nga na kombo na nga mbala liboso namona na mama wana ye mpe mbala liboso amona nga abengi nga na kombo nini kombo bapesaki nga ntango nakendaki na église wana religion wana basali nga bateme bapesaki nga kombo siko mama wana abengi nga tout juste na kombo wana esali nga somo kombo ngo ezalaki nini mama kombo wana nakoloba ngo si pardon. Merci beaucoup maman azomela na mwa mai le lion de la tribu de Juda au sein de la nation. Bamerveille na bino nyonso bofete malamu ndenge na banda koyebisa biso bana na nzambe na spéci merci bébé pas docteur Alfred Kopesa na France l'homme selon le cœur de Dieu
aussi na bapaster nyonso tout, je pense à Papa Lopez depuis Londres, namoni susu na France kaka natike na France nalobeli couple oyo couple Kalambai, donc Anne et puis na Papa Carlos Kalambai, donc Mosena Nzambe pasteur, donc le pasteur Kalambai Carlos na bambote na basel na Nzambe nyonso tout, donc na États-Unis na pesi merci ebele na grande sœur propre, donc Yani, donc Annie Madi, depuis les États-Unis, je t'aime bien, de l'amour du Christ. Aussi à ma grande sœur que j'aime aussi, il y a Judith Ngwaniel, maman na Wanira, Londres, tika tenkola pambola, boza ebele, bolingo na bineza makasi, na ebité, donc la maman Christine depuis Londres, boza tellement belé, maman Nathalie Anzuluni na États-Unis, boza est vraiment ebele, aussi ma copine, donc la copine à la sœur Tiffany, donc jolie Motingue depuis les États-Unis, gros coucou yo na foyer na yo, tika ete nkolo apambola meilleur ve na bino nyonso bofete malamu ndenge na banda koyebisa biso bana na Nzambe. Na spéci merci bele pa docteur Alfred Kopesa na France, l'homme selon le cœur de Dieu. Aussi na bapaster nyonso tout, je pense à Papa Lopez depuis Londres, namoni susu na France kaka natike na France nalobeli couple oyo couple Kalambai, donc Anne et puis na Papa Carlos Kalambai, donc Mosena Nzambe pasteur, donc le pasteur Kalambai Carlos na bambote na basel na Nzambe nyonso tout, donc na États-Unis na pesi merci ebele na grande sœur propre, donc Yani, donc Annie Madi, depuis les États-Unis, je t'aime bien, de l'amour du Christ. Aussi à ma grande sœur que j'aime aussi, il y a Judith Ngwaniel, maman na Wanira, Londres, tika tenkola pambola, boza ebele, bolingo na bineza makasi, na ebité, donc la maman Christine depuis Londres, boza tellement belé, maman Nathalie Anzuluni na États-Unis, boza est vraiment ebele, aussi ma copine, donc la copine à la sœur Tiffany, donc jolie Motingue depuis les États-Unis, gros coucou yo na foyer na yo, tika ete nkolo apambola bino na sukisi koloba ete merci mingi na Papa Albert Okoko kolo apambola bino nyonso basite chrétien nyonso tout, basite nyonso tout oyo eza koédifie bana Nzambe, kolo apambola bino. Merci, on se tient déjà debout avec maman Rebecca de Jésus.